Merci. Ozo Bible na yo. Tozana Esther chapitre 7. Bien-aimé Rotanga 1 tina 10. Atangina tina 5 tofandi si ma to continuer lecture. Le verset 1 tina 10. Totangi na kombo na Yesu. Les rois et Aman allèrent au festin chez la reine Esther. Roi Assyris bazalaki ba invité ya reine Esther na Aman bras droit na ye. Ce second jour, le roi dit encore à Esther. Et mokolo oyelandaki et mokonzi alobi na Esther. Pendant qu'on buvait le vin, wana bazalaki komela vino, quelle est ta demande? Esther esenga na yo eza nini ozolingo senganga? Elle te sera accordée. Ekopesa mela yo. Que désires-tu? Olingi nini? Quand serait la moitié du royaume, ata katikata kibokonzi nanga na kopesa yo, tu l'obtiendras. Okozwa yango. La reine Esther répondit. Tofandi reine Esther ayanoli. Si j'ai trouvé grâce à tes yeux, ô roi. Bien-aimé landa malam. Soki na zwingolu na misu na yo, o mokonzi. Et si le roi les trouve bon, soki mokonzi amoni yango eza malamu, accorde-moi la vie. Pesangai bomoi nazala na bomoi. Voilà ma demande. Demande nangango wana. Car nous sommes vendus, tozali ya kotekama, moi et mon peuple, ngai na libota nanga, pour être détruits, po tobebisama, égorgés, bakata biso kingo, anéantis. tosila. Encore si nous étions vendus pour devenir esclaves, totekama po tokoma baumbu et servantes, pe basali, je me tairai, nakokanga munoko, mais l'ennemi ne saurait compenser le dommage fait au roi. Biso tokoki kokufa na biso babomi biso basali biso o bakokana kasi roi perte oyo yokozwa na libota na musalo basalaka na mboko oyo ennemi na biso akokosala yango te. Le roi Assyris prit la parole et dit à la reine Esther. Roi Assyris azuli loba lobi na reine Esther. Qui est-il et où est-il celui qui se propose d'agir ainsi? Esther, nani yango oyo azolinga sala makambe belebele oyo sobananga na corde ofi na sauver peuple na yo botekama soki babomi bino nga na kosala perte? Nani yango azalaka wapi oyo azolinga sala mabe na libota no nani? Esther répondit. Esther alobi, l'oppresseur, l'ennemi, c'est Aman. Muto azosala biso pasi monguna ona loba awa yeyo pembe na yo Aman. Ces méchants-là, Aman fit saisir de terreur en présence du roi et de la reine. Et le roi, dans sa colère, se leva et quitta le festin. Pour aller dans le jardin du palais. Aman resta pour demander grâce à la vie à la reine Esther. Car il voyait bien que sa perte était arrêtée dans l'esprit du roi. Lorsque le roi revint du jardin du palais dans la salle du festin, il vit Aman qui s'était précipité vers le lit sur lequel était Esther. Et il dit, serait-ce encore pour faire violence à la reine? Aman, donc à part koboma peuple na ye, donc olingo violer na ndaku nanga. Chez moi dans le palais. Na kati ya palais nanga o violer Esther. Dès que cette parole fut sortie de la bouche du roi, voilà le visage d'Aman. Et Arbonant, l'un des iniques, dit en présence du roi. Voici les bois préparés par Aman pour Mardoché.
makambo roi biso te yebaki na biso metoko lobela ndenge ni ya sa brana yo tala kutu nzete ngwana chef kengela ka wana nzete ngwa lingo bomela Mardoché yangwana donc lobby Mardoché lingo kufa yangwana qui a parlé pour le bien du roi. Ye Mardoché wana ye mutu ayake pai na yo ke balingo salo coup d'état ba boma yo ye wana lingo boma Et dressé dans la maison d'Aman à une hauteur de 50 coudées. et nzete wana zalaki molai. Le roi dit Roi lobi qu'on y pende Aman. bozo Aman bo bakela ye kaka na nzete wana walinga ko bomela Mardoché ye moko kufa na Et l'on pendit Aman au bois qu'il avait préparé pour Mardoché. pe ba bomaki Aman ba diembika ki ye kaka na nzete wana o balinga ki ko bomela Mardoché Et la colère du roi s'apaisa. pe kanda ya mokonzi ekitaki loba amen, Amen. nalingo betela Yesu maboko. Et la colère du roi s'apaisa. Et la colère du roi s'apaisa. N'a pas comprendre le comme pasteur JP. Ceux qui ont souffrir, ceux qui ont au monde passe. Moi na nzambe soka zolela, nzamba kana sengote, nzamba kana kanda. Ti mukolo munguna wana kukufa, sima nzamba seki. Tokomi na tayango yaya. Ba onyoso ba nyokola ka motema na yo ya bota makaka po azokisaka motema na yo ayeba ke nzambe no azana kanda kanda na ye kokita tia kokita na mabele ngate mutu na lobi yango bible mutu lobi yango loba amen. To saluer présence ya l'homme de Dieu pasteur Nanzao tokoko betela nkolo maboko makasi merci alléluia et ça la bien tango ba mikolo bazoya o ba doyen na biso amen. Oba yebi était pasteur Faustin Nanzao yeni mutu azana ABF ya quartier 1 amen. Voilà merci landa bien aimé lelo tosolo bela le système maléfique d'Aman, donc D1 est apostrophe, le système maléfique d'Aman contre les Juifs. Amen. N'a trois systèmes autocolobela. Et ça n'a pas belé, mais n'a sélectionné trois. Lobi autocolobela moko après to koti na makamusus. Le système maléfique d'Aman contre les Juifs. Le loto yekola système maléfique musus. Lobi to yekola ki système maléfique ya maison ya Saïl contre royauté ya nani ya David. Très bien. Récapitulation et définition. Tolobaki na dictionnaire profane balobi les systèmes ensemble de pratiques organisées en fonction d'un but. Balobi nini oba bengi système ezali biloko oba sangisi pona kokokisa likambo moko. Amen. Alors tant que tu as kolobela ba système maléfique, tu as koloba ete tant que toloba système maléfique et ça ensemble ya groupe et kokoza la groupe ya batu to groupe ya solo kato ya bonganga et sangani pona koluka ko bundisa libota moko to mutu moko songolo. Amen. Na pesa ki biso exemple ya malamu exemple ya Yesu. Pilate na Hérode bakina ba conflit. Et ba Yuda na ba Rome ba yoka na kate. Mais pona liwa ya Yesu bango nyonso basala système moko ba sangani bit objectif ezalaki bakitsanani Yesu. C'est ça. Donc pour likambo système bandokyo ba yoka na kate ba koko yoka na pote ba atteindre objectif na bango. Yango ndeto zwaki tan ya kosolola lobi tangu molai. Principe na biso yango to continuer nango yaya. Donc toujours gérer tant na biso ya mateya pona kozwa tamwa mulai ya kobondela. Esther devenue reine, donc la femme du roi Assuris. Mais cette dernière n'a pas la joie. Elle ne faisait que pleurer. Le bonheur et la jouissance dignes d'une reine étaient loin pour Esther. Esther a commis moisi à roi. Lisolo wana na ko bandela ngote po église et ça déjà na maîtrise nango. Loba amen. Esther orpheline akufela papa
akufela mama. Azokola pa noko na ye comme on est Mardoché. Ba se retrouva na mboka wana ndenge nini. Israël asalaka mabe liboso ya Nzambe asoka avertir, akebisi, apesi avertissement. Soki ozoyoka te, Nzambe akotinda épée, akotinda nzala, akotinda guerre. Soki boyoki te, atindi déportation. Bakonzi ya libanda ya bamboka bakoya, bakozwa bino nyonso bosa valide, o bosa makasi na bilenge, bokokende na mboka na bino, na mboka na bango. Alors ndenge salama kipona ba Yuda, ba se retrouvaki na mokili oyo ya roi Asiris. Bazalaki lokola ba esclave ba umbu. Ba juif mingi bazalaki utilisé na cour royale. Po bazalaki mayele, bazalaki na beauté, bazalaki kitoko. Na temps oyo eza ya ba Daniel te, na temps oyo eza temps ya Esther, ya Mardoché. Loba amen. Alors tangu bango baye na mboka oyo, Mardoché na ba circonstance oyo Nzamba bongisa akota na palais royal na réseau ya bato basalaka epa ya roi, mais aza influenté, aza ne kaka mutu moko kaka babenga mbolombolo azo sala na palais du peuple. Tobite Mardoché banaki kokombola, Mardoché banaki kosala nini toyebite. Et ko sala mamokolo mususu Mardoché amoni groupe a batu bazo solola complot moko contre roi Asiris. Fakufa, faut assassiner, faut bomaye. Mardoché ayoki nyonso. Azui yaya akebimisa fuite oyo epai ya bato basala ka pembeni ya roi, bato wana ba memi yango epai ya roi. Roi asali banquette ba moni vraiment que eza ya solo. Donc eza na complot moko et bomba maki contre roi. Roi lobi mutu wana to kopesa ye nini? Oya big singa na bomoi na kopesa ye nini? Yaya bazwa ba cadeau, bazwa biloko Bible pesi biso détail te. Balobi roi ayebi Mardoché te. Alobi Aman bras droit bien-aimé. Permettre ngana pesa exemple. Eza lokola papa Tshisekedi ninga salaki na papa Vital Kamerhe. Donc bras droit. Donc simba Aman te. Mokonzi azui biloko nyos apesiye. Alobi kende ko pesa mutu wana oya dévoiler secret ndenge balingo bomelanga. Bien aimé Aman azwa babo aniata frère. Amen. Azwa biloko a bomba. Batu pe ba yebi na bango que biloko e komate, mais nani akofunda pa roi? Aman il est tout puissant. Aman au sommet. Nani yaya. Même année akosimba Aman te. Même demiap akosimba Aman te. Yo ke no funda Aman, mais yo na famille ekufi. Alléluia. Yaya, quel que soit bitumba vina yo, si kalaka na mutuna yo na iliki ya moko, ata butu e umeli, tongo ekotana. Papa Michael, oyi makamuna lobi, ata bitumba e umeli. Pastor, yeba ke mukolo moko soso ko lela. 3h, 4h, 5h, 6h. Et puis ata bitumba fino e umeli. Yeba ke ça dans Nzambe oya kela mukila loba, chaque chose a son temps. Ata bitumba fino e umeli. Yeba ke Nzambe oto sambela ka loba, eza na temps o mutu abomba ma. Mais eza na temps o Nzambe bimisaka nyonso na mpwasa. Ba principe na soko maîtrisango okozala malamu na vie okene musika. Siko Nzamba lobi Mardoché ba dévier bénédiction na ye. Nsoko anga mutu na sala kiboro wana bakane la roi mwana nanga bimisa fuiti wana po siko mwana nanga amata po libota na ye ezala sauver na mboko. Mais
comment sikoyo amana niati frère yaya niati frère nzamba fandi na lola yaya na bisaki yo lobi ko banga ka Abner te nzambe na yo asa mettre à temps mettre à circonstance asa metteur de scène otala théâtre musumu ko musu e bangi sayo olobi mutu asala ki théâtre azula ki idée oyo ndenge nini mutu asala ba théâtre ko leka eza nzambe via vandi na lola vandi avanda libo Anyati babora mardoché, ça va. Nous avons une compréhension entre moi si à roi, na et mon roi. Le cola mardoché a raté comme mata, na côte sanane. Esther. Est-ce que Esther a zawa? Bon, nous avons tout na mamouédité, mais na lobi Esther a zawa. Pasteur Rémi, nous avons tout na ba lukaoute. Na tout est-ce que Esther ba zawa? Esther eza Adassa. Adassa égale étoile. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que vous pouvez reconnaître qu'il y a une étoile moko katnaï? Zala calme. Ce qui m'a salo ba démarche à ça les très haut. Salo ba démarche. Hey! Fête. Moi ça me conseille à ça kana na été. Nathalie vidéo moko muke permettre nga na moni maman na biso Denise na Dubai na restaurant moko makasi type mwana comprendre que o aza moi sa président azo katile musuni fo mona fier azi atia mona mbandi abi madame ngamo molesa yo madame alingo sali non pata mama donc bien aimé ko sala moi ça mo konti ko saka na ngote yaya tout est possible. Nenga sana talobi papa tu sais que pesanga njili brasserie nyos zwa kosakana te yaya kosakana te kozala mwasa mukonzi kosakana te fête et salami roi Cyrus a sali fête a bengsi batebele alors il va que mwasi na evati azape na droit asala oya ya bengi saba madame nyonso ya mboka na feti wana yaya maman ye pasali oya ye kota jardin koto tan ekoki papa a présenté maman a ce protocole appelle-moi votre maman appelle-moi la reine vache n'a présenté beauté na ye bien mais telle roi très sûr abi eloko na laksaka batu beauté na yaya tu éviter protocole que nous kuta mama kuna ne étape nini na invité na ye obika manka protocole abina oyate nga ana zo sala makamsu ko na tiki bat musuba liaka na brutalité awa biloko osila yako ko bote na azwa photo na ngala ksaba roi lobi alo babongo oyebi ba gouverneur o ba ko na babi roi soko tiki mwaso na libala basi na biso nyonso bango manke po yaza la première dame fois à la modèle yaya tala incompréhension nzambe makambo ekweya c'est comme madame elle kuna fait des silions na zoya alingo koma ka pembeni ya roi garde corps azoye akenene kuna abiyo olingo kufa okanga mose mukonzi boy abi madame ki mukonzi na soute olongo libala nani olongo libala sikonga na medita kangabi soko ute kineti bakota nsele ozonga libala roi soki kufi yaya ba parler nyonso basali nini babotoli nzoka nyonso wana ezoleka incompréhension nzambe nzamba zalaki na pion na ye pion wana bakoma kombo Esther yaya tangu makambo eleka Esther papa fosta lota te alota ndoto te yaya lota ndoto te na lingina yebisa mutu moko yaya oui croyaka na prophétie croyaka na ba songe croyaka na ba vision c'est bien mais keba il y a des choses nzamba salaka avertir peyote surprise agréable ba publier na radio na tongo Miss Yamboka wako bima première yewana roi kozwa batu basangisa bana basangisa tout ya kanisa ba province ya mike ya milai ya minini ya nani Esther ne betap nyo saleka a trouver grâce
akutana tata moko azo pesi mafuta. Nzoki ezaki la main de l'Éternel. Bamboka lokola Congo soko sangi faveur ko nyokwama. Faveur ya Nzambe za la déposer likolo na yo. Partout ko sala o distinguer. Partout ko sala batu moko ba sepela na yo. Est-ce que vous comprenez makambo na loba na yo? Amen. Mi se bandi yaya. Ah! Dadou aleka. Roi lobi na moni ete. Mazoko aleki. Na moni ete. Kerena leki. Na moni ete. Yaya ikoma tu rester. Lokole logo te. Alléluia. Lokole logo. Orpheline. Yeah. Donc Esther soit comme Irène, faut bailler que na démarche. Ya moi sa roi ndenge zalaka. Basimbi la ka voile ndenge nini, basimbi la ka robe ndenge nini. Ayebi yango te. Soki yana ba joua sakana isa bana bitendi. Esther atamboli. Roi signalé mutuna bise là. Le bana est azonga na nususu. Roi lobi bandela sous des marches de Mosalaki. Yaya, nzoka o Esther asala. Yangote ruazomona ange moko ya terrible. Alléluia. Yaya sala patience nzamba lamilo elubu. Esther aleka roi kangi kata o batika la ki bakobina sute. Eza lokola ba bengi le premier ti 5e o batika le bazo bilete na bureau. Et loko ale bango sala pasi ya. Bolu wakaba enveloppe pour pesa o babinité mais nga déjà na poni ye. Amen. Aman asepela te mais moya loba ezate eloko malamu Esther asala abomba nationalité na ye. Aloba te kasa mu Yuda. Tango bolingwe koli na roi moya kutu roi luka moya boy Esther ezate ya fête salama ya reine Esther. Invité nani? Roi, donc moi c'est invité Mobal naye. Roi Cyrus, Abib Bozakami Bale, Aman Paya. Yaya Aman Azoya, Fumona Ninga zo simila nzambala tshona sama peka bazin. Aman. Yepe kote na lota ndoto esprit de morte. Bilia ki yo bikoki. Esther atala boy Mobal na koti. Yo na pe akoti zalawana baba ndiko lia ba mele sili Esther motema malamu alingaki akufa akeni na mwa eloko azeli alia era sisi Bible lobi Esther akia kuina na makolo roi kanisa en plein fête akuina na makolo roi roi lui kamni to sama kama esengo fête ça yo unikamni Esther Roi lobi li kamuni. Oh Nzambe, li kamuni Esther. Mon amour, ma joie. Et mes lunettes. Oh. Mon père. C'est une révélation. Esther a lobi, n'a suivi déjà. Oh. Alobi Esther loba nyonso kosenga ata katikata kibokonzi nanga na kopesa poteo gardia longwe yoka Esther natekama to sala esclave na boyango te mais lelo soki to kufi misale bele to sala ka pona moko au peuple la ngasala nana ko salango ye ennemi na biso ako salango to sa oppressé to sa vanni to sa réduit comme esclave
Oh roi, bikisa ngai, bikisa peuple la ngai. Azolike baboma biso. Roi télé. Esther! Kata, kata, kata. Nalobia, Esther. Mutu wana aza wapi? Na yebite soki amana akina kirda. Nebite soko vive loko moko bo moni eferima moko bo esali lole mo bololo. Nebite soko so monango. Aman posa ko suba. Aliaki biloko makasi ma ekli bumeche. Oluga makamu yaya. Soko za aozana misala mabetika bana ya nzambe. Yaya tika. Tika. Mutu afuka maga. Tika ko nyokola ye. Ozo problème makasi na vina yo. Azawad nana bota ye Esther laksanga ye motubi likonga monioko libiso moluki libiso liwa motimu lilibulu yeyo musabia mutapa mpamba terrain alaction musabi yeyo roi a telemi akena jardin amona kisoka fandi wana ko sala dégâts de ko sala bien te pona roi asimba ba fleur ba garde ba tikali musika roi soka sili ko poussa na pembeni to ko kufa na konta liwa mutu mususu moi fikande kitimu kekaka roi zongi ya tala ben compréhension omoni nzambe ndenge permettre nga expression omoni nzambe ndenge amvutaki Abner po akende ko linganani makangu oyo Saul atika po kaka apanza bango na Isboshet amvutuma mususu yango amana moni roi ninga so trembler kuna na ba fleur ndia ngaye liwe koki bonaki nekaka pa madame na fukama na yebisa ye alimbisanga akembangu nzoka na tangu wana mwasa bandaki kolala na mbetu mezana ngo feti mbetu moko basala wana bakolala pe na roi esika wana yaya ye aye afukami mako ba jeune maboko etuti matela roi tourner roi yoka fwa to ebite soko uta wapi wana ngamu na bakisi balingo violer mwasi na yo loba incompréhension nzamba tinde incompréhension na bato babundisa kayo na lobi nzamba tinde incompréhension na bato batelemela kayo nzamba tinda confusion na kana bango na bango bakokabwa na yaya bakoliana tangu ekoki roi soya aman olingo sala nini nzambe aman o violer mwasi oyanga na ndako oyanga na mbeto oyanga aman nzoka tango aloba bongo eza lokola mot de passe ayebisi bras na droit na ye général wazaki pembe na ye bazwa 4 sachets viva bazwa 12 sachets viva bakagule ye mulili ekoti na miso aman a comprendre nazo sala nini na kufa yoka tipi wana abi chef son excellence pardon gumbama tala omoni nzete wana polo ndako amana ya kimusika te omoni ngo webi amana motema mabe donc alingo boma madoche na lupangu na ye abi nzete o abongisaki yango wana po abomela madoche asuyi wana te afungulili roi madoche ona aloba mutu abimisaka secret ndenge balingo boma yo oh amana lingo boma ye kasa lingo boma ye donc problème eza fie ndenge nini donc madoche wana oyo so mona mwasi obali mwana nkazi donc ekolo na bango bayuda alezwaye matsa na nzete wana biembika ye kandamang abi son excellence merci bazwa
mutu amesana kotambola na cheval, mutu akomesana kofinika elamba ya pourpre ya gloire, ya ba mema ye, bakenda na ye, bakenda na ye, bakenda na ye, bakenda na ye, ba matsa ye na nzete. Ah, ba bendi singa aman. Kanse ko kufa mutu aliaka ba pome umelaka. Biso ya neto sawa double pato wokata motema makamoko. Po dendo na kuanga. Me bango baliaka biloko solo. Loba na amen. Ya suka ta resista ki amana sali nini akufi. Amen. Amen. Le système maléfique d'Aman contre les Juifs. Aussi longtemps Aman azalaki vivant, Esther na famille ne balelaka banio kwa maka yaya na famille na yo zo sepela to so lela batu nyonso baki na force lelo basa par terre bato babanaki ko aider o sengi $200 ata ko pesa mbala moko te akolo bano yaya je t'envoie 100 après un mois 100 bato na lelo par terre malade. Écoute dans la famille. Batu ba kufa. Bazolandana. Pourquoi? Système moka molili eza o ekangi libota. Tangu nyoso na koloba système monaka renfort. Ndoki moko sengi équipe musu ya kosunga ye. Azamu ntandu me na kati ya makamune kindoki ya sangisana kindoki ya bazombo na kindoki ya bayanzi na kindoki ya batetela na ya bambala e abaksi ya kake ya baluba basali système moko fort famille ezolela Esther reine mwasi ya roi mais alaki na sengote alaki na joie te bien aimé une femme normale un homme normal azwaka kimia soki libota neza na kimia soko moni libota ezolela mais mutu wana azosepela mutu ezala te yango na tuni yo question est-ce que libota na yo ça va par rapport à âge yo komi nango vi na yo ça va bobota ma combien lelo soki ni kambe kwene bobota ma 7 nana kotelema frère tiko leksa na ngoi to komi na temps oyo bongo fo sala et tourner yango ko sala ke o se fait o se révolter pour o soit décision ya fina yo bimana lo yenge sois conscience Esther ayeba ki atanga na so lia bien atana bala roi babengi nga reine couronne or na mutuna nga mais aussi longtemps famille nga eza bien te biloko na lati eza na valeur te mbongwa solo fo bato bali yango mbongwa solo po famille emona yango Aman akolongola kimia na epai ya famille ya bayuda soutine à Yezalaki à détruire. Bible lobby, soit yaya. Esther 8:6. Donc Esther chapitre 8 verset 6. Yoka. Car comment pourrais-je voir les malheurs qui atteindraient mon peuple? Comment ngai na kolia? Comment ngana komela na kene na kimbuta? Comment ngai na sepela pendant que misu na ngai zomona konyoko malibota na ngai? Et comment pourrais-je voir la destruction de ma race? Comment namona libota na ngai sila? Jamais, jamais. Amen. Garçon moko boy, un certain monsieur Jacques. Kala, papa se chipe bako yeba. Mutu eningani bayene awa, alingo bela liboma. Totuni nini yaya? Alo ba solo papa. Ba gidenga na ya awa bosala nga délivrance. Na keno simba kisi na témoignage na ye na tunie eloko nini etinda ki simba kisi abi papa eloko moko papa kufa to tikala trua to koli na pasi ti lelo pasi to tangi pete ngana kota ki catch na sala catch me catch yango papa eloko te na kena bandundu na zui kisi ngombe
Ce qui n'a tombeau qui n'a bêté au moutou ya papa au la mugate. Ata uzana no la mugate au la lande wana ti lobby. Mais rien kaka. Yango na lobaki na keswa kisi. Vie mo katia ki ngam contact na ba sirène ya victoire na kutani na bango. Mais loko balobi na nga boy. Balobi na nga pesa mama na yo. Abi nga ba kuango kutunaye ko zuango pona sali sanani. Sikoyo na pesa su mama na nga ndenge sikoyo type wana mukola ba sirène wana lobi ne boy. Est-ce que maman no ayebi pena Yesu asolo? Yesu ko balaka Yesu. Ote a prier na église ya papa moko ba benga kanani. Omuni ninga zana papa na mutu na biso. Mama na yo soka kufilelo akokendeli felo. Bon, mama na yo akendeli felo ya ofele. Na yo moko pesi no we na kisi, mais akendeli felo mais o sale lié wapeleki. Obi ke era lobine kaka bongo afungwa mi. Abi akufi akeli felo. Mais soki na tekisi ye na ngindi akeli felo mais na sale lié. Bozwa kasi. Eloko nini bundela mama wana ndenge kaka tobota kabana principe wana oba mama balobaka lobanga na bota yote kosakana na code wana te ya frère soko zakana babulu wana olexa père mère na bino loba bota yote loba bakataka pongi na butu te po yozala kene simba kwa oko kende ya kotele makokota na ndako nganga me ko bima obima makolo 4 Après sa mère, soit retour, mutue ningani. Webi nganga ngo biloko ba pesa ba sirena ngo eba bimile biloko ba pesa kiye. Ba pesi ba biloko ba vernier manzaka basi. Manzako batega. Ba mfuta ngo lobi kabula ngona ba fi nyonso fele. Bazo na bango, ba biloko ba na basil kabula bango. Nombre obisoto luka soke koki ale ungindi. Nde ankabula biloko wana mutue ko sala nini? Eningani. Nandenge ba ya awa apesi mama mais azui l'arte azui mutu mais mama peut akufate loba amen donc na pesi exemple on a pourquoi et loko ça qui garçon na kota ndako nganga a se révolter qui pour la pauvreté ya famille mais ngana lingi o se révolter pour que ne pas ngangate mais o ya pas nganga ya banganga Jésus-Christ de Nazareth akopesa yo ba immeuble me kobela mutute akopesa yo mbongo me kobela mutute akopesa nyonso akosengo mwana te pourquoi yemoka mi pesa mbeka pote abikisa yo abikisa biso makila na ye tilelo ezana valeur ya koganga pona ba oyo ya ye. Amen. La manifestation du système d'Aman contre les Juifs. Bilembo oyo makambu ya mana bango sala na famille ya ba Juif yoka. Et si ka manifestation ezalaki tala makambu bango salama. De 1, le traumatisme. Ezala ko le so boko la mwana moko mbanda na ndako. Yo, sukula basan. Elke kasiso sukula basan. Isili, yo, komalanda. Merci. Ba, niki sa fufu. Oana nyoso zo sala e. E me makana mutu ya mwana nini? Traumatisme mutu. Eza lokola eningana. Ezo soka. Na kata traumatisme tona ba blessure intérieure. Na kata traumatisme tozana ba rejet. Na kata traumatisme tozana abandon. Mutu moko oba mona eloko pamba. Eloko oyo amana bande ko sala bango olamuki na tongo yoki o batie date to kokufa kana se eloko nini ko sala o yoki te nga muta yebisi nga muta bureau ya man alubile 26 to kufa siko ningi to kufa na bakubandela na vile nini ya yo na ngai nzambe neti na ndako anga pita bakubandana nani nzambe tato nana bota mama nini abota tato ya man vraiment ya mituna bango ezala ki bien te okomona muyuda batiele fufu mais akoliate po yebi le 26 akosala nini akokufa balaki traumatisé na ebite ya nani azotuka yo nani azo rendre mal à l'aise chaque fois soko yoki mungongo wana mutema passe ozosoka nani na poko lelo esprit ya man ekotika fina yo molimo ya amani lele kotika fina yo amen
faut mener une vie paisible. Amen. Vie à kimia yaya. Atama tembele na ngana zala na kimia. Atambwengi na ngana zala na kimia. Nana so traumatisé fina yo. Maladie nini o so traumatisé fina yo. Baloba no sana sida, osana nini nana so traumatisé yo. Aman wana lelo akokende. Mutu akoswa décision likola fina yo asate. Amen. Soki kaka nzambo akela yo te. Oko kabila nga amen bien. Amen. Les rejets, méprisés, chosifiés, torturés, Bayuda Basala qui rejeté. Système maléfique, Yaman et rejeté qui Bayuda. Baki tinate, katina peuple na bango. Méprisé, biloko pamba, chosifié, biloko pamba. Azebisa Aman soko moni, ayebisa Mardoché soko moni nga fugama, soko fugama itelo boko kufa. Torturé. Quoi encore? Faire mourir les juifs. Manifestation sous ce système. Et c'est là qu'il y a bomba bayuda nyonso. Oyo kindoki agradi nini bien aimé. Oboma toute une nation, tout un peuple. Oba panzani na ba province nyos. Et c'est là qu'on a bien aimé. Mutu moko a décidé ba bomba bande ko na biso bazombo. Est-ce que vous réalisez ngo? To balana déjà na bango, to sala déjà na bango, bande ko na biso ba uta Angola, to balana to sala, siko ba lebi ba bomba bango. Comprendre. Amen. Muta ko courir na simana yo pour lokilo liwa ko salate. Amen. Na lingina lo banayo o ko lokilo liwa ya ko kufa na libulu wana ye moko. Amen. Na yebi ke to na ba période a bonne année, mais alongola idée na ndaku na yo. Soka na besoin musuni asomba soso wiliki. Asomba soso ta ya mutakala alia. Mais idée ke azwa mwana na ndaku na yo, mwana moko akokufa zate. Mutakokufa na libota na ya zate na ibite soko soko makamuna loba. Na solo balokola mosako yo okokufa te. Oko vivre oko tato la monene ya nzam. Amen. Na lobaki no dimanche lokola o sambelaka nzamba kokoki jamais ko permettre événement moko ya ko surprendre yo. Tu seras toujours averti. Détourner leur bénédiction. Rola mane salaki ko soit li pamboli o salaki ya bayuda ko yiba yango ayiba li pamboli ya Mardoché. Amen. Bien aimé, ce que salaki kaka pona bandoto mingi baza déjà lelo nde banginda. Est-ce que pasteur a kosi na bandeli muswa yoka te na lobia ce que salaki kaka pona bandoto mingi baza ba gramo pao. Ezana mutu muswa lota zao camion pende wuti poto conteneur bayo kitsango na ndaku na ye balobi biloko teka musuku to alobi na ngai albi pa pere conteneur ngai sérieux ngana lota papa na afana pembeni ya Champs-Élysées na France mais na koma nanu te bandoto wana olota ngo kala mais esprit ya Aman ezo ya effréné po oshwir na bilaka wana te yaya lelo azokende na lobi na yo lelo azokende oyo ya yo ekozongela yo oyo ya yo kozwango olota ndoto moko ya kitoko lelo ezokota ezozala en activité ezozala activé au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Osana mapangu Aman ebele yoza bradroit ya mokonzi okende ko biloko pauvre pona combien de mama yaya bazokanga na sala bango nini papa Remi na sala nini papa nini na lie loko nani na zoboko la bana na passe pona nini fina ngaka boye pole donc na yo muto ke te ya mutu on dirait qu'on liko bana kolela. Pourquoi ye azana ba meme belé mais aboyi ko suana mpaka na ye alinga so pa mutu amobola mutu wana David alobi fo ba katele tumbu lobananga amen
oya koti ne langana yo akozwa etumbu. Soki kanda ya roi ya bomoto ekoboma Aman, yo osana le roi des rois. Le roi des rois oya yo asala kaka aniote, mais asana face moko babenga ka le lion de la tribu de Juda. Ana face mususu babenga ka le juste juge, le juste juge. Ana face mususu babenga ka l'avocat entre Dieu et nous, entre Dieu et toi. Osana avocat. Na bi que par jour oko supporter na mbongo on louer avocat, mais tu as un avocat auprès du Père qui intercède pour ta vie, pour ta destinée. Comme on a Jésus-Christ, homme. Oyo nyosa ko sala mafuanga a otambola yaya. Amen. Toye 20 jours, et ça 20 jours, et ça 21 20 jours. Et tout ça na 2020. Les haïr, et si qu'un système maléfique est ça, koina. Alors nous sommes fandis. Totekama, nous sommes des esclaves. Tosaba umbu. Lelo mo umbu akozalate. Jésus-Christ est venu libérer son peuple. Amen. Alors si le Fils de l'homme vous a franchi, vous serez réellement libre. Alors réellement, solo pensa libre. L'église ensemble esclave akozalate. Okosala kamisala butute. Oko sala kangote na buto so loto sala na compagnie na buto so teksa maki mbongo na sikoke na lango wapi ezana mutu matsaka ba plateau maki wana lelo to sopa maki to sopa to ko bamba yango comme ça sei wana ko yoka ngunisa nani walinga simba yo nani yaya walinga yiba benediction na yo nani alinga ina yo tika batonga, tika basala n'importe quoi. Mais to yebe loko moko. Mon rédempteur est vivant. Il s'élèvera le dernier. Amen. Oppresser, les faire dégoûter la vie. Rolia Aman ezalaki yako tuka Israël yako longola bango posa ko vivre nani akoti na kata fulu o eza awa azana posa so yako vivre te na lingina loba liloba moko pona yo na sakoli na kombo na Yesu ozana droite omiboma ozana droite omela poisson ozana droite omidiembika tika ko loba kenana tina ko vivre te nzambe nana sali makamute na yo lokola tiki yo en vie malgré souffrance programme nzambe za pona yo nzamba na makamba ko bandana yo elongo na qui touché pasteur JP na yo qui témoignage à pasteur Lema dia Monica azo témoigner na radio sango malamu na feye oya te yaki oya mois est passé alobi est-ce que bino ningo bozawa papa nzulini Moïse ba konza sango malamu est-ce que boyebi ke ngana ki fazer bino bozawa boyebi yango église nie na ki fazer fona lokota banguba na gambela na lia na kolobate pourquoi na koma ki ndengo wana mais na biso bino ki fazer mais naibisa bino ndenge na tangela batu nie mais na soka na motema banyokola basala nyusu bakosala na mwana mobali bakosala na mwana mobali te mais loboko moko eya eloko tanga ekomisinga lema ndenge na komi na lingina yebso yaya lokola nano kufite espoir amakamba malamu ezali dala yaya lia aussi occasion somba matembele no mwana mobali yaya longola ngonini kalinga zwa tomsoni chana zwa fufu beta wana droit à vie to vivre yaya to vivre lokola nano koti salle de mort te nzamba na projet malamu na yo ko yoka mutu moko talo baneke yoka na tina te yoka si yoko bonga azala koko azala mama na yo aza Yesu te po soki ezali ka pona koloka biso baremi to kozala boye te
biso ba Rémi to ko sala boyete e ko banela ndenge nini wapi dadi ye wana omona camarade nanga nandana ayo tikila nga régime bitabe ba ser drusi ba tali ye ba debi pe oye sa miracle ngabi miracle nde pona mandefu na ye habite papa pona yo mais yakobi masikolo kuna père ngabi muto na ko présenter tata leki nanga po biloko to yiba baloka babi muto ayiba basoso muto ayiba biloko na biso akomona boye ndeko nanga wana na ndako na ye bikoloka wana e desina nyonso na bana na ye pe na ye moko mais sikoyo tango koloka ngo eye koluka Rémi eye kokuta ekulusu liboso papier moko ebimi abibosela papier onde bibosela bomoni makambo asala ninga yiba asala boye tala yango ekomama mbala moko encre correcteur moko yi ebandi ko effacer tout et puis basui basinga nyonso o ekondana ki Rémi bakati loboko mususu eyi lisusu tala makambo yaya ebandi okoma makambo asika pona Rémi désormais pona Rémi l'homme de Dieu lokola ki muyibi ayibi lenga siko ba âme na lifelo ayana bango epai na ngai amen yango na lingina sinale mutu moko azawa kobonga pasteur Rémi ebetsa yo mabakote kende yebisa na bato yebi na quartier batonga kanga pasteur Rémi atindi bino message atindi yo SMS atindi yo voice alobi kobonga na ye ebetsa mutu mabakote otuninga question pona nini réponse angolo ngana nganga kisite nganga kisa abongisa bato bele me yeka na nga me ngai na asambela pona osobonga ngape na bonga na sambeli pona okepoto ngape na koyana poto na sambeli pona yo zwi mutuka ngape na kozwa mutuka na sambeli pona yo zwi train ngape na kozwa train est-ce que so yo kanga po esikanga na uti yo yebi yango te alléluia Nathalie Massa nanga vraiment telemi elle a libéré a telemi bien aimé pantalon ba kumbi ceinture ça ta kumbi nabi Yesu amalam nani yango abondela kapona ngaponga na yeba ye c'est l'amour de Dieu yaya yosu chance ko kote l'église soit fino bambango pa na Yesu ako sale loko leka kutu pasteur Rémi oko kende loin comme la poisson te shera boyo ebaneka ko boya opo kuta na mulili eloko nyoso basui na mulili e umela kati bokuta na mulili masolo nyoso basolo na mulili nyoso na mulili fungwama na fungwama Bitotekama yaya soko sawa bateka yo na butu bateka mabota na yo bateka intelligence na yo lelo Yesu ako présenter bango makila wana sa facture o asombela yo lelo nzamba so libérer mayele na yo a libérer ko bota na yo a libérer mariage na yo a so libérer voyage na yo o nyoso baso bateka amama teka ezonga eso songe pai na yo lobe pai na ngaye oyo ko tato la ngwe ko salama amen. Comment Esther a-t-elle procédé pour empêcher les effets néfastes du système d'Aman? Au souligner. Comment Esther a-t-elle procédé pour empêcher les effets néfastes du système d'Aman? Yaya Tanga, Esther 8, to kene na suka, to prier, to tika na 20 minutes, ça la rapide. Esther 8. Premier verset. 3 à 8. Yoka makambo. Nini Esther a salaki po Aman era kufi.
système na yeko atika ezala na befete na fille ya bayuda yoka yaya. Puis Esther parla de nouveau aux présences du roi. Esther parla de nouveau. Pourquoi batie de nouveau? Pour aoutaki kolobane déjà. Yangonde babomi aman. Mais babomi aman on dirait Esther a tondité. Ayeli sus parla de nouveau. Alobi nini? Elle se jeta à ses pieds, elle Akwenda pleura. Elle le supplia d'empêcher les effets de la méchanceté d'Aman. Alobi roi, c'est bien Aman a koufi. Mais na lingi o empêcher ba effet ya méchanceté ya Aman. Ndoki o ya lia bino akufa. Mais ezana ba document atika. Ezana ba système atika. Ba système ona ngoto kolandela. Noko ya sataniste occultiste akufa. Mais ana biloko o ya tika na hôtel. O e ganga ka contre bino. Biloko ana lelo photo détruire rango. Amen. Kita. La Gaguite eux la récite des projets contre les Juifs. Yoka. Alobi. Befe néfaste tango ezanine. Ba projet nyo samabe o azalaki nango contre ba Yuda. Toke. Le roi tendit le cètre d'or à Esther. Yoka. Alobi roi alobi. Mutu bobimba kutu na pesi yo akufa. Bongo ba document kaka. Alobi azui sceptre. Azui na nzete na ye ya lokumu. Atandi yango contre atandi yango pa Esther. Esther a telemi. Yoka. Qui se releva et resta debout devant le roi. Esther a telemi ya ko telema liboso ya roi. Elle dit alors, Alobi boyo. si le roi les trouve bons, Esther alobi soki roi moni yango eza malamu. et si j'ai trouvé grâce devant lui, Soki naza malamu liboso na ye. si la chose paraît convenable au Soki roi, likambo yango eza malamu liboso ya roi. et si je suis agréable à ses yeux, Soki ngana ye lengi epai na roi na misu na ye. qu'on écrive pour révoquer les lettres conçues par Aman, Roi pesa ordre. Ba lettre nyonso o atindaki na ba province po ba Yuda bakufa. Ba lettre wana ezala révoqué. fils d'Amédatan, Lokola o ya pesaka epai ya mwana Médaton. la Gaguite, Toke. est écrite par lui dans le but de faire périr les Juifs qui sont dans toutes les provinces du roi. Yende mutaki secrétaire Aman. Ba lettre wana nyonso ezala révoqué. Comme na verset combien? Verset 6. Oui. Car comment pourrais-je voir le... Alléluia. Amen. Aman a koufi, mais Esther a lobi l'un des 4 matins. Nga Esther na koko koufa. Ce qui peuple a tikali, ba dossier Aman a tika, eko sala nini, eko lamuka. Alors, ba fait wana, faut la détruire. Yaya, na lingi okoma na vision moko large ya combat spirituel. Ko se contenter na makamba mike. Amen. Banda ba yebiso ke mwana ndeko no wana kandoki ye wana ka okisilaka moto. Nzambe jivensi moto landa ye feu. Nzambe natini na makolo wana vimba ye. Natini na mutu suki wana longwa ye. Natini na jivensi asa victime pamba. Amen. Yokana yebisa yo. Système eza nini? Landa, système eza nini? Tozui oyo ndako na biso oyo. Tolobi ndako oyo locataire asa awa azobima fo locataire mususu aya. Soki locataire azaki amoteme sengote asala nini? Soko longwe olongoli bampoule na yo. Bongo te. Olongoli bampoule na yo po pa okepe ozana beso bampoule. Est-ce que kolongola installation? Installation des systèmes. Bampoule ekoyi kolongwa. Donc banimateur à vision bakoyi kokufa. Mais installation batiki. Ne peut pas comprendre ngai. Système yango wana bakoko bandoki wana se bakenda na bango mais batika ba installation. Oko remarquer locataire o akoya soka somika kampula kotsi. OK? Donc prière na biso lelo to landela ba installation nyonso. Est-ce que vous comprenez ngai? Système nyonso faut ekufa ba lettre ba comment faut ça la révoquer. Parce qu'il y a une grande lettre moko éternelle. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Donc lettre musu na vie na yo ezate. Yoka. Balobi et Esther il de nouveau quoi? Babi il parla de nouveau. Puis Esther parla de nouveau au roi. Amen. Amen. Premier élément, où Esther a salaki pour système ya mane kufa.
elle a insisté devant le roi. Kolembate. Naïbi que avant 20 jours, il y a un programme à 50 jours, il y a 21 jours, il y a 40 jours, il y a veillé. Mais Esther pour système elle a insisté. Soko lingi biloko na balona kala esila kolemba prière te continuer ko insister. Esther parla de nouveau. Alobaka na ye, na ye ko loba lisusu. Na bondela ki na ngana veillé mais na yesu ko sala nini ko bondela. Et surtout que na ye ko bondela na elongo yo basukula. Surtout na ye ko bondela na elongi oyo ba. Somo. Deuxième chose, elle se jeta à ses pieds. Il s'est humilié. Soko lingi nzamba a changé histoire, a changé ma lettre. Yaya, kouya na makolo ya le grand roi Jésus-Christ de Nazareth. Supplier. Yebisa ye na poko lelo, famille ezalaka boete, fille bato ezalaka boete. Boete. Fille bato ezalaka boete. Webi kesana ba mama musuba sawa soka fandi penda atali bana nene ba sakana okomona penda lobi bongo lelo nga penda o na beli briske mana kufi sora bana na ngai kozala basawa mena koyebi sa yena ba famille mususu biloko na ba bulaka ngote. Pourquoi ndenge ba botama neuf bango nyonso ba fort atanga lelo na kufi bayana nga ba kotika bana na ngate basala nini batelanga na jamais. 4 en États-Unis, 2 en Europe, moko en Angleterre, moko en France, moko en Angola. Lokola ba yoki kuna passe koti ba linga bazwaye, babu ake kuna États-Unis. Famille très fort, makasi. Mais ngai Rémi, 5 dans le village. Ce qui est quoi cotisation 7 000. Mais cercueil, ils ont 350 000 de cotisation. Hôtel que non, oh ils ont 7 000. Yaya yami balé. Moi na yami balé, ya libota li angahi 7 000. Bongo ya yambo, on pesa combien? Biloko wana ngwe sala ke oluki pasteur ba ebisio ana zamba ana ndanda. Colère et à vie. Amen. Colère à vie. Ngana bundaka un jour. Na swata aremo ko bacha areremi. Pour arrêter dokolo a foutu la ngombo ngote na gouvernement. Mais puissance là et pesa kombo en arena. Yo bulaka nini? Kaka ko komaka na ba mir. Staff njoko. Staff Satana. Yo kasi okombongo Satan pita okoto no staff na ye. Pendant que yozo komana ba mir, ezana ba taxi bis ezo bula. Trans famille mayoko. Ba karami nene kene matadi bien climatisé. Trans déco. Nzabana. Mais yo ta pousse ba comment famille na yo ezate. Mais on continue comme la biloko pembe. Beta ina mapeka ba masa tika baboro wana yem saye ata siliki lo bana yinga mlatindi yo. Oh. Ah baksila ye lamuka lo bana lamuka. Na réalité famille na yo tile lozo comme on continue kindumba. Nzoka nzambe jeune sœur akosala grâce akeli lokutisa yo mobali ya lar pour ka sauver famille na yo. Mais na kibula na kindumba na kimungando kotika kozwa ngote. Na kibula na kimungando na kichel okozwa ngote. Nzamba moni famille à Mardoché très pauvre. Azo Esther a kabila ye mubali yaya. Libala ko logota. Esther a beta libaku na éponge. Kitoko ezo beba na ngoka bo église nga moko na sana ngwawa. Basi kitoko ba jeune sere kitoko
Miss Moussousou Kotel on dit makolo ya moi antilope. Donc vous sentir que moi ça ça. Mais yo moko conscience ezate. Kozala kitoko ezadon. Nzambe na ngai dadi ayoki ngai te. Kozala kitoko ezadon. Nzambe soka pesio don ezapo bonga nango. Kitoko ezapo na kindumba te. Otele mina kwe moko mutu moko ani ataka na yo ba makofi ani ataka tikanga me akenda kate atele makawana. Na continuer. Alléluia. Gloire au Seigneur. Tokomi na ta ya conscience yaya. Nzamba na besoin tel misa Esther na famille. Alléluia. Oyo ba Mardoché bazwa te Esther akopesa ye. Papa na nzao tangu kaka babomi Aman. Roi lobi zwanda ko ndako Aman Esther ekomi ayo. Esther azwi ndako apesa ngo nani? Aman. Pardon apesa ngo Mardoché. Yaya. Mardoché na sa si premier nuit ala la te Yves. Ala la te. En tout cas ba te komina ba ngoti na Bible mais ala la te. Po su même ngana ko la te. Po ndako mene. Yalla biloko. Eloko alongola kaka ba photo ya man. Nyoso etikala. Mardoché. La ba position musu na vie eya kasoki mbongo ye. Nzamba koche odigi digi. Amen. Amen. Naza sir frère Patrick. Mardoché tuna Esther. Sikunda kumnene wana na bengi sabata mboka baya kulala na bango. Po Esther na compter 77 chambres. Bon no ko lala ndenge nini? Kasoluka ka bénédiction. Yaya nzamba ko pambola yo ko lekela yo. Amen. Amen. Nalo bana mwasi moko azawa nzamba ko pambola yo e ko lekela yo, e ko lekela yo. Ebi Mardoché tanga swanda kwa Aman azwina ba garde corps. Kabelanga amen. Azwina ba garde corps, azwina sécurité news. Sakana. Ya. Nini o Esther asala ki pour système ya Aman ekufa, elle plaira, elle supplia le roi. Alelaki, abondeli, yopelelo ko lela ko bondela. Ils ont écrit une nouvelle lettre pour abolir, pour annuler celle d'Aman. Bakomaki mukanda moko ya sika pona ko annuler to ko effacer lettre oyo ya Aman. Sixième, scellé par l'anneau du roi. Azui lettre, tant que bakomi ba lettre wana, roi azui caché, bag na ya tiango boy. Ta a scellé. Muta ko scellé délivrance na yo, c'est le Saint-Esprit. Yende caché en Nzambe. Na lobi yende caché en Nzambe. Molimo mo santo azalaka na yo ndengo zalaka wana. Merci. Ba roi alobi Esther nini? Septième. Au publier en na ba province nyonso publier, lo ba publier. Makambo nzamba ko salela yo ko sala publier. Na lobi ko sala publier. Na Facebook, na WhatsApp, na télévision, na ba journaux, batu ba ko lobela yango, ba ko lobela. Batu ba ko sala ba émission pona yango. Même biso mo to comprendre te apambola mindenge. Notez bien, un système maléfique est un complot occulte qui vise à surprendre, à détruire ou à faire maintenir une situation médiocre sur une personne ou sur une famille. Nabandeli, notez bien, un système maléfique est un complot occulte qui vise à surprendre, à détruire ou à faire maintenir une situation médiocre sur une personne. Nini yo ba bengi système maléfique eza complot moko ya mulili. Objectif na bango ezali passion ezalaka nango ezalaka kaka.
ba maintenir pauvreté wana, ba maintenir ko senga senga nengo bimaka na tongo, même mungu apamba, même lituka ko lambelo zalaka na ngote. Matembele yaki banakala mbwenge yaki banakala. Mais faut zela banzusi basisa ko toki sabalamba alokezwa moto. Chaque jour moto 400 kg na lupango ne yaka on dirait mwinda bandoki. Makambo wana fo esila na ndako na yo. Muta ko maintenir bobola na yo azate. Abner alingaki a maintenir royauté à Saoul mais akoka kité. Yoka, Dieu rétablit les Juifs à travers Mardoché. Yoka, Esther 8. Nakangi Bible ya kobanga Esther 8 15 à 17. Esther 8 15 à 17 deux versets de clôturer. Bongama olingo pumbwa. Bongama olingo mata. Mardoché sortit de chez les rois. Mardoché abimi epa ya roi avec un vêtement royal bleu et blanc. Est-ce que c'est le cas? Avec un vêtement royal. Nabilamba ki bokonzi. Mutaba couloir, mutaba coin, mutamo lili, Mardoché, nana ko kipeye, mais carte beta milelo. Nzamba tourner ma solo, a changer ba donner. Eh Mardoché sobima, na tenue royal. Yoka. Une grande couronne d'or et un manteau de tissu et de pourpre. Mamé! Une grande couronne d'or. Le bas, une grande couronne d'or. Une grande couronne d'or. Namutu ya nani? Lelo so bomba ba ange. Ange à $15. Tala nengo lengi la gango. Na lukula ki kuna chakula kula message ya dek. Nzambe na ngaye nana koti awa. Tala soke bungi tokotambola. Ya bafanda kana batunde ngwana. Likola ange me Mardoché alata kibakula nango. Couronne Mardoché soko yibi yango. Njili etongami na ba étage na ba makadam et puis to suba petit porteur na biso. Toke. Et un manteau de tissu et de pourpre. Un manteau ya tissu et ya rouge. La ville de Suse poussait des cris et des jouissances. Batunyoso. Ah, Mardoché. Alongi naye. Likambo na tango na yango. Ah, yo tango na Mardoché. Tango na. Ah, batu baso yemba. Yaya, kala mingi to yoka banzembo wana. Amen. Omoni ndenge na aloba boyo so mona ngona sala théâtre. Lelo Mardoché asate. Bakoma makambo po ba kondimela ngo ba fibi ramango ngo. Ngana so ndima ngo na fina nga kala mingi te na bayemba pona ngai. Na sakoli pona yo bayemba kala mingi te pona yo. Bayemba kala mingi te pona yo. Bako composer ba nsembo pona yo. Eh mo power ya lobby esayo. Madame ya lobby esayo. Na so mono na porte avion. Na ba god ya minene. Na so mono na bureau ya munene bien climatisé. Yonde chef, yonde chef. Yonde chef, yonde chef, yonde chef, yonde chef. Le verset 16. Il y avait pour les Juifs que bonheur et joie. Bona bayuda libose zalaki rejet, mépris, souci, liwa, mais pona sikoyo balobi pour les Juifs il y a que des bonheur et joie. Biloko mi baleza la coller na vie na yo. Amen. Ma soeur, fungula maboko, mon frère, ça maboko likolo. Seigneur, n'attaché na maboko au bonheur. Amen. N'attaché na maboko au bonheur. Amen. N'attaché na maboko au bonheur. N'attaché na maboko au joie. N'attaché na maboko au joie. N'attaché na maboko au joie. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Tango koleleleki. Amen. Tango mobala bengana kayo na mwa God moka mukia be olibale kufie sa sute. Oya kolinga yo mbambati liwa. Kita. Allégresse et gloire. Esengo ya feti mpenkembo. Dans chaque province et dans chaque ville.
partout où arrivait l'ordre du roi et son édite, Hein. il y eut parmi les Juifs de la joie et de l'allégresse, Hi. des festins et des fêtes. Hein. Et beaucoup de gens d'entre le peuple du pays se Batu firent oyo juifs. bavandaki na mboka wana ntango bamoni madoshe ndenge akomi Esther ndenge akomi bayuda ndenge bakomi bango moko bakomi changer nationalité balobi bakoma bayuda bato ebele okobokola bango na ndako na yo bato ebele bakokɔta na famille na yo bakozwa ekolo na yo amuyakami akokoma muyanzi mpo na yo soki biso verité bakolata bilamba ya kombo na yo bato ebele bakoya. Amen. Car la crainte des Juifs les avait saisis. Kobanga ba Yuda ekomelaki bango. Zwa Esther 9 bandana verset 5. Esther chapitre 9, le verset 5. Hein. Les Juifs frappèrent à coups d'épée tous les ennemis. Ha. Roi pesi sous ordre à part ba lettre à part Amana Koufi. Baboma ba ennemi nyonso o batelemelaka bango système o Amana tikaki à part ba lettre baboma batona nyonso. Donc gouvernement ya Aman bango nyonso bakufa. Oye bakufa combien? 500. 500. Donc Ils les tuèrent et le firent périr. Kita. Ils traitèrent comme il leur plut ce qui leur était hostile. Dans Sise, la capitale, les Juifs tuèrent et firent périr 500 hommes. Combien? 500 hommes. 500 hommes. Ba ennemi na bango, ba bomi bango. Et ils égorgèrent Pachdaton, Dalphon, Aspatan, Poratan, Adalia, Aridatan, Parmashtan, Arisaï, Aridaï et Vagezatan. Wana banani bana ya Aman bango nyonso basilisi bango babomaki bango pourquoi soki batiki bango moko akofanjaka système na bango nyonso fesila abu yaya na lobino to telema eloko kazo sala beteli Yesu maboko fukami to beteli nkolo maboko makasi. Alléluia.